Bakuluba uvo lumbu nkama elumbu kia mosi kwani kia lendanga. Kimbanguisme oye! Uno tuyangalale kwetu kadi kiwayi kiamene tata Kimbangu butukililiaka bakutumie bosala noki lolotako boleka boye. Mingi bakomituna oyo alingi oloba Ba nkumu nionso bapusani likambo yango nini? Lelo eza esengo po pasi oyo ya tata Kimbangu, mpasi oyo ya mfumu Kimbangu ezalaki pasi na biso nionso. Pona mutu oyo botelemisi, bopesi nzela asala, kasi monguna abundisi ye, akangi ye, lelo ye wana abimi. Esengo na biso mpo lelo biso ba kumu Bakolo bilima ya mabele oyo pouvoir Nzambe apesaki lelo toza kopesa lisusu na Papa Kimbangu Kiangani makasi mpe moto ya kofongola mokili mpe kofongola mabele mpe kopanza mboka moko emonana. Kimbanguisme oye! Lelo se lelo! Mbuta Kimbangu Kiangani, tosengaki na bakoko balakisa Tovandi na kati ya prison, toyebisi bato nyonso bolongola ba parapluie na bino botala courant na likolo. Moi elakisaki oyo aza na tembe, misu na ye ekufa. Elembo oyo elingaki kolakisa ete lelo Kimbangu Kiangani azali kotelema. Bitumba oyo euti mosika. Tolandi papa gouverneur na biso ya Bakongo alobi Mukongo sepela na mwana oyo obotaki. Molandi ya gouverneur ya Katanga alobi ata yo obotaki kasi akufelaki epai na ngai, ngai mpe atikelaki ngai mapamboli. Ya Kinshasa alobi aza kaka mpo na yo Mukongo te, aza mpo na yo Katange te. Mais azali patrimoine ya Congo mobimba. Pe ye asukisi alobi azali pe kinois pe asengi ete moto oyo bafongoli lelo bakende ko implanter yango kaka na sanza oyo ya octobre na mboka ya Kinshasa, mboka Nkiutomba. Yango wana na bakoko balobi Kimbangu ayaki mpo na moto mwindo nyoso. Kimbangu azali elembo oyo ya Kimpavita. Mama oyo atumbami na mwana na mokongo. Mayele ya yo moto mwindu eke wapi? Baza ko effacer bino memoire. Bokomi kobosana kibokoko lokola bato babotamaki likolo ya banzete. Kimbanguisme oye! Mosala tokopesa na Papa Kimbangu Kiangani ya kozongisa memoire ya peuple congolais, kozongisa memoire ya moto moyindo po Congo etelema, Afrique etelema, moto moyindo a regner na Congo. Tokomi awa lelo ndenge nini? Papa Kimbangu abundi akangami, kasi alobi Papa vice gouverneur ya Katanga alobi ye akufi lisu moko ya kokanga, lisu moko ya kofongwama. Na kibokoko soki mutu akufi boye elingi oloba akufi te, azotala. Elelo Kimbangu asali nini? Asali nini? Yango wana toza kobenga bayela biso lukalakala, boyela biso bitoko na biso toyaki na yango lelo se lelo. Kimbangu akotelema awa ye abimi atelema. Congo bolinga bolinga te, mayele nyonso ya mabe oyo bomemaki na mboka oyo, oyo mundele atikaki na mboka oyo boza kopanza. Ba magie na bino oyo eza kobundisa Kimbangu, oyo eza kobundisa Congo, oyo ebomaki Mzee Kabila, oyo eza koluka koboma Joseph Kabila, nyonso lelo tokosilisa yango. Biso bilima ya Congo tolobi, lelo tolobi. Tuna kuna mtoto kuna. Yala byako. Kimbanguisme oye! Epa na biso balobi makanga mene vantoto makanga meni kuzulu esalaka te esali nini ye Kimbanguisme oye! Mfumu Kimbangu oye! Tokopesa na mandat oyo ya 2016 ya Kabila Kabange na mandat na ye ya 2012-2016 Congo balobi na biso article soki 2 le Congo est laïque, Congo eyebi Nzambe te. Congo eyebi Nzambe te, epesi fete na ba magie nyonso ekota na mboka na biso Congo. Kasi Congo elobi article 207, Congo alobi ayebi kibokoko. Yango wana kibokoko lelo elobi eza kotelemisa Mfumu Kimbangu. Ba depute ya 2012, 2016 bo declare Congo Le Congo de Mfumu Kimbangu. Enlevez-nous cet article. Ndenge Kabila Kabange alobaki fini la recréation, bankumu balobi fini la recréation métaphysique. Ba magie nyonso oyo ebombani nsima ya banganga, nsima ya bapasteur, nsima ya baoyo balingi baloge, ba rose croix, ba franc maçon, bankumu balobi lelo tetele. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Règlement ya chef kuna koko bango bakota na kati wana olukaka bokutanaka mwa liboso kuna mpe liboso oza mwa kaka po mpasi ozokota po tozalaka na confusion soki toko Son Excellence, ministre Ndour, aya na biso mpe ambassadeur Charles Koto, bango bazali nonse. Kimbanguisme ye! Na bana oyo misato ya Mfumu Kimbangu, ye azali mwana liboso. Lokola ye azali mwana liboso, elingi koloba bandeko na ye nyonso bakobenga ye papa. Na kimwana na ye ya liboso, oyo nyonso azali kati na mabota ya batata oyo misatu, akobenga Kimbangu Kiangani papa. Kasi kaka ye batomboli kombo ya koko na ye Mfumu Kimbangu. Tango ye azwi kombo oyo, Bapapa oyo baboti ye bakobenga ye papa. Mpe baoyo, baoyo ye abotami na bango, bango nyonso na generation na ye bakobenga ye koko. Kotelema lelo, kobi oza koloka lelo na se ndenge Nzambe asi alokaki likolo, mutu akokoka ye azali te. Yango wana topesi ye makasi mpe tosengi na ye mbonda oyo topesi ye abeta yango tango nyonso, tongo pokwa, mpo ete molimo ya bato baindo ezonga na esika Congo ewuti mosika, pasi eleki, lelo ezaleli ekomi bitumba mpe ebandeli ya kobonga ya moto moindo mpe oyo kolonga ya kibokoko ya moto moindo. Na yango tosengi na Papa merci mingi, topesa ye mbote akende kovala.